liwa ya pasi, liwa ya somme. Dadi, kitambala tapis rouge, o chubibiso lisusu mbeli na pota. Tutu chwa mama, Aida, lila ya ya. La la liye, bala bakei, baza ya biso, mama mindonoe, ya mundverie, ya pululu, ya tadie. Aida Pierre. La mort, bien si rosa moka nwanzame, mesko ye bakake. Balarme, en abondance et botamaka. La maternité na yoliwae, le loem pose miso etangisa, yadadi ikambala, richesse na yekose kisabato, le lo di kwa benga ma pauvre dadi kakapuye. Mawa, mawa, dadi akei. Lona réalisé ya dadi maloba oyo ebisaki ngai après guérison na yo okende ko pema na ange okozala injoignable ni contact ni téléphone. Ah ya dadi ezala kinde ya Dieu. Oh ya dadi, ah zombie, ça fait mal, très mal. Pourquoi nous les artistes? Dadi di kambala papa, kende malamu toleli. Oti kanai na lela dadi. Hey, kake beti membule no kite. Ah, dadi, mese bio, mobala serie. Ah, no. Bajelu kuna nanolo, uyambela nga ya dadi. Abo sanate ya tiki nga chuke na mawae. Abo sanate ya siki mwasi na banana mawae. Na ibota ya teatre, biso tole liye. Dadi kinga na pasi, na kulela yo. Dadi kinga na pasi, na kulela yo. Ya dadi di kambala, tapis rouge. Asaki moto yambia, ambiance. Kadanse. Alimwana maternelle double gati. Tousson tokono mina daba. Tabena, tabena. Alin tousson koto mina tapis rouge. Yo, aïe aïe. Yabile, kadose, yada didi kambala, ngana kole ilate. Uliaba chimnenga, biso neto, chimneba. Aya, kadose toujours. Ah, alimwana maternela dubla gati. Aya, ya, ya. Yada di, ya, ya. Ya, ya, pasi. Nana osimbela nga pasoyo. Hier tu m'as fait rire Yaya, aujourd'hui tu m'as fait pleurer. Pourquoi garder qui bandité Yaya? On vit une autoroute et Dadi. Ah, moi la maternelle a échoué. Et Dadi, fais à ton âme, il y a une belle vie pleurante. Pitié. Pitié, boye, boye, tole la dadi, boye, boye, tole la di kambala,
Monsieur Bio Ake, tole la nouveau-né. Tutsu Kinto Minae, tole la tapis rouge. Adieu. Lela biso ba komende to zengi tapis rouge na biso. Mawa mama ye. Krisa choga leli yo, Monsieur Bio. Tutsu Kinto Mina, tapis rouge. Le vieux ma fouanga. Mon maternelle a échoué, raté. Fais le lot échoué. Anzambé. Et le macambo son moi comme libison, à mon kili à l'élo. Ntoza kole la tadi ki gamba la tiki bisona mawa. Dogole la nanani. Atonu son batiki biso. Batiki bisona mawa. Dogole la tadi ki gamba la pesi biso mon combo. Et le lot quoi les. Dadi na biso kei toko ye bisana nani po pasie leke li biso pa kongole. Les larmes de tes fans, Dadi, ont provoqué les érosions au sol de leur cœur. Tapis rouge, tu resteras un livre que les artistes devraient lire afin d'apprendre l'humilité et la simplicité. Tala mokomba yote kene komiri ya kongo rori na yo e nana kusharango rori na yo e mabukera kukuge te ah Seigneur Jésus Christ tolo banini toleli ah biso ba comédien. Dadi de Kambala, Ligue des Champions, Tapis Rouge, Monsieur Bio, Otikingana Pasi, Dadi. Ah, Dadi Langaï, mon associé. Alain Lili, Alain Lili, Alain Lili. Ah, Seigneur. Je me souviens encore de ce jour, comme si c'était encore hier. Quand j'étais appelé Tapis Rouge, tu m'as taquiné l'éléphant de la mode. Dadi. Élie qu'un abysse est allé dans 1 Thessaloniciens, chapitre 4, verset 13, 10 à 18. Ah, tapis rouge, Tokotandelo, tapis rouge. Tokotandelo, tapis rouge. Masua, ah, Masua Nangai, Dadi di Kambala, Mobali Ambiance, Mobali Sengo, Kende Malamo Papa, Pasi na Mote Madadi. Oso kisi mite mabana papa na yo. Ah, Dadi. Ah, Dadi di Tambala. Mote mapasi di Kambala na ngayi. Mese Bio, tapis rouge. Mon amour, trobo sana ko jamais. Dadi lokola ndoto, nzamba kaboli biso na yo. Repose en paix, Dadi di Kambala. Mobala serie, nouveau né. Adé, Dadi. Dadi passe na motema. Dadi, il était unique en son genre. Papa Bio, nouveau-né. Moi la maternelle a double akate. Torozo ya boy lisusu wapi, nzambe sunga. Liwati kabiso. Liwa Dadi. Historien. 2019, Toleli Maman Mindondo. 2020, Toleli Adadi. Dadi, réveille-toi. Dadi, de Konanga, Mese Bio, Samboya Bolingo, papa, Oka Boli Bisona, papa, Bio. Lokumu ezonga kaka pana yo eh ah non le logo merci Seigneur que la gloire te soit rendue. Je suis mité madame de Kambala pour les lisi pa comédien mawa ekende malamu kose ke zangi espace na matama balambe remplacer na et suis mité mada de Kambala. Olé lisi pa comédien, mawa ekende malamou.
que ton âme repose en paix. Yamayo pleura.